secteur les amis de Londres. Tobo sanité, donc on est toujours ensemble dans les bancs. Ils vont être d'accord. Il y a tant déjà, on est habité quoi. Hein? Joseph voit ma prêtre dans la à Londres. Donc le secteur trop. Donc Pessantan toujours en marche quand on est Zalaka. Moussa toujours continuer, Moussa les continuer quand on est Zalaka. Tobo sanité. Tolobaki toujours makambo oyo ya pesa ntango bato wana bazoluka neti bakota na kati ya makambo apesa ntango. Est-ce que bayebi source apesa ntango babosani ke pesa ntango eza entreprise oyebisaki bango te Ivan Todaki ki makambo eza musique plus mpangi na Londres nayebi te quoi Francine Bomboko nayebi te so na lobanino Joseph Mansosa na Londres Koko Chimanga boss do amisi kitoko nayebi te quoi donc makambo telinko isoko tiki yango donc nayebi te donc PDG Manchekoko pesa ntango za ya bino quoi Blaise Mavimpi donc Didier Bolafa makopa na kati ya Londres donc ya bino yango wana kaka ndenge ezalaka Brice Mpangi donc nayebi te quoi Daniel Kosimanto makambo eza danger Claude Mignon Claude Maloba nayebi te ma Charlotte Pija veille Ibrahim Nzambe na nyonso omoni pesa ntango makambo pesa ntango zoluka nayebi te quoi Joseph Voema prêtre Joseph Voema prêtre Ivan Todake pesa ntango ya bino yango oyo botuta toujours Ibrahim Nzambe na nyonso kaka ndenge ezalaka bana mosala ezokontinue toujours kocontinue mais kaka eloko oyo lider abisaki ngai ke eloko wana mpona nani wana nayebi te quoi donc matosi mpe ezali awa nayebi te soki nakoki kosala yango na ndenge asisi ka ndenge ezalaka il était comment les amis de Londres nayebi te PDG Manchekoko Misi Kitoko Yvonne Todake bino bagati wana te Janda bolingo na ngai seyo Janda bolingo na ngai Lele lele oh Lele yele oh Yele oh Chérie mama yoka kolela na ngayo ake ata elaka te masuwa ekona na ebembe bolingo ekokende na mama kode minyo maloba misi kitoko Joseph Voema prete PDG Manchekoko bolingo osalinga boye vrema Charlotte na ngai yosalinga boye kwa nini yarami ya misi nga naleli na ngai PDG Manchekoko nga naleli na ngai misi kitoko nga naleli na ngai